Union sacrée l'Assemblée provinciale et Liboke Mokebo bato zone. Vous avez 10. Tokumaka tout ben à mi-temps sur 48. Mais sur le tambour et tambour bato bake. Mais j'ai dit que l'Union sacrée. Jantingo baza na lingomba na ye majorité na l'Assemblée provinciale qui ça comme na Union sacrée comme na dynamique ngobila. Ils sont à l'opoti matite que dans oboka ngona mabulu. Ya ba érosion. Oh comme ça gouverneur dans ça de ngubakisasa. Kuna centre d'enfouissement et couvre pas nini. Bagbawana pom. Ça n'a demandé que 60 000 $. Tel. 60 000 pour ya kana place. Pour mi tuke kota kuna. Tel. Pesika kuna na centre d'enfouissement on a robela mokonja mboka. Na centre d'enfouissement kwa mi tuke ya shooter bato bakomi koyiba mapango. Kotonga démocratie et alimo pashi. Yango toko sala tonga yango. Nano biso bakambi. Toko bato ya solo te nous les animateurs des institutions. Nous ne sommes pas encore ça. Bato mingi bako finga ba assemblée provinciale. Assemblée provinciale en tant qu'institution ena mabete. Yali bako kamba yango. OK. Bato ba yeba ko tshabo keseni wana. Démocratie ya msezo tonga manano. Bato mosu bako na assemblée provinciale na assemblée provinciale ba bisangai. Ba mosu na sala ta musa moto na bomwena. OK ko ya bato bako mitanga. Pays va ko tanga ba komba bato te. Bato bako mitanga ya kombo na ba. Basali bokundoli ya oyenge beni ya misolo. La gestion matata. Babengi matata babi to pesi yo o pesa biso biya mabio. Ye moko tanga moni komo ya ye moko akengo mitangela kombo. Ah ije fa kosenga ba batanga ikombo na yo tata. Nabi na yo ku kozwe a ko komo ya ka lisusi. Pote matata aya ko ya. Donc asukaka na kolobate akomaka pe oza ba révélation oyebite mokonzi ya assemblée provinciale sasa ya solo komona ya ka Gentini Ngobila te te mokonzi ya assemblée provinciale komona ko dem pour y passer Gentini Ngobila Union sacrée l'Assemblée provinciale et Liboke Mokebo bato zone. Vous avez 10. Tokumaka tout ben à mi-temps sur 48. Mais sur le tambour et tambour bato bake. Mais j'ai dit que la Union sacrée. Jantingo baza na lingomba na ye majorité na l'Assemblée provinciale qui ça comme na Union sacrée comme na dynamique ngobila. Oyebi yango malamu. Mopanzi sango. Mais aza la Union sacrée à côté de la candidature ngomba na ye kombo nango dynamique ngobila. Yango moto kambaka Assemblée provinciale na lolenge o ngobila alingi yango. Dynamique ngobila yango nde moto kambaka. Oyo bango bakokanisa yango bakosala. Bango ba makanisi moko na ndenga ya Union sacrée ata mokete so baki makanisi moko na ndenga ya Union sacrée mais makambo c'est comme c'est la obi botika la 10 zomi ya pamba mais na assemblée provinciale to keka na baeli IDPS baza 12 ou 13 c'est bon na lobi na yo bato bazali ya kokabwana miso yango bila ya kokabwa bato na nzela ya mangomba minene lokwa bande kwa IDPS bao bali na biso ba mitano sambo bana biso te. Oh. Mbongo ngobile saka masanga masekite. Yo moyo tata pe na ensemble. Nani oyo nzela na ye? Francis Kalombo ngape ya ngai. Ya abi ngobile ko sa mosama. Ngana na ya aza eliri sika aza eliri sika moko tende ko Francis Kalombo aza mopona mite. Misolo ya ngobila eko panza mabota na mangomba ndinga osaka. Kebo ko zo sanction na niveau ya parti ko zo moi mokato na niveau parti aza mokonzi na ville. Pona makambo ngana lobby yo go ya ko pesa ngai sanction. O pesa ngai tout mona makambo solo na komiao. Yango yo o na komi. Pinga na bokamwa bato mosusu na kisasa openza yo la muki yo beti pe miso pia bisi kisasa ko tambola ngobya ko sa musa si wa bato yo solo ba bongo ba mpofu miso kufa bango zolo ya katema yo ka solo yo fu yo ko bimisa mbanyo so le kala baba sayo so na leki na motuka matata eza okita oso pousse yo ka solo ko landa yo po bato bavandaka zinga bavandaka ndenge nini bande ko mais wana bolukate boka qu'est-ce qui empêche pour que balongola na lobi na yo mosala moko ko sama ya kisasa réalité matiti wana ezalaka so bakongoli yango bakende boka ngo na kinkole
na centre d'enfouissement. Oui. Centre d'enfouissement ekufa. Mobilisation à l'okoti matite ke na oboka ngona mabulu. Ya ba érosion. Oh comme ça gouverneur na ça ngumbaki sasa. Kuna centre d'enfouissement ekufa pour nini? Gbagba wana pont. Ça n'a demandé que 60 000 $. Tel. 60 000 pour ya kana plaza. Pour mi tuke kota kuna. Tel. Pesika kuna na centre d'enfouissement on a kobela mokonja mboka. Na centre d'enfouissement kwa mi tuke ya shooter bato bakomi koyiba mapango. Bakomi kokata. Union européenne a hier bi azongi seloko wana. Ye mo saka. Asengi be biloko mibale. Bo zongi sapon. Bo tia bokenge na lupango wa centre d'enfouissement. Bato batika kokata mapango kuna. Bo limitango. To eto sai mosala. Biloko ya mibale et le quoi basengi ngobila te. Eh la biso ebale ya Congo. Telelo. Ah ko kayango te. Et ali mawa. Et ngumba tsetse ya ko moto ali na kokumba kisasa. Asa komi na suka. Il a montré ses limites. Il a fini son potentiel en 2 ans. Et s'il a conclusion de l'autre côté, ah ko ebe pa ko bandate makambo lekeli et comme il est ko ya côté epembe. Est-ce que beaucoup et comme ça le plus grand problème. Et ali tumba ya politique toko bunda yango. Et comme il est ko ya côté epembe, il a fini son potentiel. Potentiel n'est pas mon kebo yango, assisi yango. Et c'est Siri. Pourquoi côté les yeux liquatés? Il n'a pas de vision. Boyebi ke maweja na kasa ya kenda, maweja kenda mais bino ozoko kwesa ngobela te. Maweja kuto akei. Na binga yo etumbe ali. Zowe Kabila ke. Etumbe ali te tokolonga yango. Ebanda kaka boye etumba. Tozonga simate. Honorable Boza, oza sali question avec débat. Yo moko lobi bato baza na nzela enyo sacré baza kaka 10. Tokende. Yo moko zo bia ke collectif ngobeleza laka. Et ça presque na dynamique. C'est dynamique comme ça presque na moitié ya lui ya Kinshasa. Koleka. Bon, soki toke na koleka. Na miracle ni ozo kanisa ete boko ko kwese bino bozaka 10 dans nengo za bo na simano bato ba 9. Na miracle ni boko kwesa. Eli etumba politique yango. Boko recourir na ba même moyen que yibo pesa mosolo. Tango etumba ya union sacrée bandi. Kama mutuno ko tunanga bato atuna ki yango na assemblée nationale. Bato IDPS balika so tukumisa to ye Félix akokani ikuna. Bokwesa mabunda boko banda boni. Badongolo miso o balinga te Kongo kenda liboso. Bazomela biso bi lokuta boko kate. Tama mabunda kwa yaki. Esa makite. Ah, tezo ka fai. Zonda kisa mabunda. Yali etu. Mabunda yaki mwa bituma ndenge mususu. Wewe batuni yo. Bituma ndemo mususu wapi? Angobeleza bituma boza pembeni buda yango bozo bunda bituma à distance. Lolenge moko. Mituna mabunda kwa kaboni. Bato babaki bokokoka te. Ikosama lolenge nini? Bokokoka te. Bato balamuka na tongo. Bakenda paye di pepe. Ekoma na butu. Mabunda azonga ndako musala ici. Ayaka na mituka bwe mata wa azonga lokwa ngai ye moko. Azongi ndako batuni na ndako wa mituka batikai nango. Espérons que bon rappel au sala bongo et pas Gentini Ngobila gouverneur à ville province de Kinshasa. Ebi quelque part ba député provinciaux dans ba binoté na Kinshasa mais ba député provinciaux na Congo na législature ba sali peuple moi passe. Okomona bango baponaki mutu moko lobi baye insuffisance intellectuelle surtout ba insuffisance intellectuelle ozandakisa ya Tanganyika bango moko baponaka bazalaka mibale Christian Monde pas Zoé Kabila pa baye biso bango baponi Zoé Kabila et puis ça baye insuffisance intellectuelle kotonga démocratie et ali mwa pasi yango tokosala kotonga yango nano biso bakambi. Nous, les animateurs des institutions, nous ne sommes pas encore sérieux. Batomingi bako finga ba assemblée provinciale. Assemblée provinciale attaque institution, elle n'a pas bêté. Elle va bako kamba yango. OK. Bato baye bako tchabo keseni wana. Démocratie amse zo tonga manano. Bato mosu bako na assemblée provinciale, na assemblée provinciale bani bisangai, ba mosu na sala ta mosa mote na bombo ene. Ako ya wana ko tata bana. Auti coopérant. Mosusu kelasi mokuse makazi mba mosuta bandango atate. La démocratie souffre de tout ça. Pour les gros à la soloté, la même assemblée qui élit
quelqu'un. Un an après, assemblée wana habité, moto wana, ala mayele te. Et ayi mwangam. Boko mwanangam. Tango toko pusana, tango mangomba ya politique. Bakoye bako ponaka mama, mabe muso ina mangomba politique, bayebi ko pona ba candidate. Mabe muso ya liwana. Tango mangomba politique ekokola. Ekoye mangomba oyo eko pona bato na ndenga malamu, basambe province ko za bato na ndenga malamu, mboko kekenda liboso. Pasi oto nango wana, toko umya nango na mwa moke. Paso ke na mboka mosusu omwa maka batina ba osa okamwa. Nakananga motinda bakei comme ya lotoko ameli lotoko te abengi gouverneur abisi ngaya wana ndako lotoko bakangi ngaya tinda mbongo na futa nini gouverneur atini moto bakei ba 24000 francs o ba meli lotoko na baninganya abengi gouverneur ya tinda ba ko futele yango o mon batinele 24000 francs batinele bango bamona azomona gouverneur lokwa moninga na ye lokwa nga mona pona yo ata na bozoba na ngai na bengi yo ata na mosusu ali na kuzu abe gouverneur na kuzu nga mbongo kofuta ya lite yo yebi kuzu o na ko biso ezali solo motinda na atani gouverneur aleki tama mwa gouverneur aleki na cortège officier bwa mama gouverneur aleki azui chombo na bengi atuni na chiruba ukaji mpita nuko yo komo le ganga boy obo motinda ngo bani gouverneur ateli sa motuka c'est sont des choses que nous vivons dans certaines provinces et aussi la lobité kolo gogoga et aussi la lobité et malembe kasi to ba pete malembe mangomba ya politique baye bakosate baponaka bato ya solo problème pezali na niveau ya élection député provincial mingi bato bakendeleka ba député provinciaux eza bato ba mesana kozala pembeni ya population alors muto aza pembeni ya population à niveau nini esengeli pe bisa pe ba kongomani biso ba kongomani toponaka mabe mingi toponaka ba papa social tozo se fait pas muto akabela kayo yo lingibo moyo bongate yo moko mi kabelo liaka yo lingibo okumisa muto akunda kabinu tolingaka ye akundaka bibembe yo lingo twa mosala te mosala yo kunda yo donc ozosambela déjà ntango okufa oza na moto apesi yo mbongo yango lelo mwa koto mine ya franco 4000 francs akabela osu mokoni sanza moto basi mba mosu mpo okomobenga ya koyamba te ekomi mokolo ya bona na boye bapesi yo soso moko bimi moto malamu akabelinga soso mboka ebonga te omisombela soso eloko mosu yango wana bino bapanisango bosunga biso boteyaka bakongomani bayeba tina ya maponami bayeba kopona bato. Espérons que les Congolais 2023 élection kozala ya boanya bato bakotika pona moto po kabela ki bakotika pona moto po kunda ka bibembe na quartier et kozala comme malamu honorable le 17 mai 24 ans après. Est-ce que le libération et Botimbuma 3 sengeli mokolo ya 17 mai kolongola yango toko kundola mokolo te to kundola yango te po nini bayaka na afdel baloli yango balongola yango afdel bakomisi yango mokolo ya mampinga balongola yango mokolo mampinga na biso to tiango moko mosusu afdel asama kama be afdel azibo konji na mboko oyo bakamati mampinga na biso eleko wana forces armées zaïroises phase balongoli bango pete nyonso batie bango baso lokwa bambolombolo batindi bango na kitona bakufa lokwa bamboa bakendaka na kananga pulu ebomi bato bakokufa mokolo nyonso bato mine misato mitano moza koningana te oyoki ngai sengeli balongola mokolo bato wana baboma bakongomani na nko esengeli kolongola mokolo oyo afdela ye azwi na mboka oyo bazwi bapaya batie bango na kolongola mokolo eza mpe kobosa na lutte na bato wana bakoma na libération lutte na bango ya lutte ya lokuta mpo babomi bakongomani ntango bazwi bokonzi baboma bato bazwi bapaya nga azalaki mopanzi sango elenge bazwi bapaya bazwi James Kabarebe batie ye mokonzi ya mampinga oyebi yango baye mpe kopesa ye bokonzi na stade de Martyrs nana kulutu na nga mopanzi sango akima te lelo akenda mikili Amerika po akomaga te James Kabarebe ya Rwanda akima akosana lokasa oyo la tempête de tropique tuna kulutu na mate mokanya koyebisa
bakanga ye na kachati babeta ya lukutu abima akimi telelo azonga sumboka te babongo siko bato bongo oya kotia ba mokolo pona kokundola mampinga na bango esengeli kolongola yango ndenge moko na lobaka pe le 17 janvier ya musée esengeli kolongola yango musée olongola le 17 janvier musée po musée sa balobaka musée sa makama yango na kopesa onda kisa moko mibale musée aya kuti compagnie moko wa Petro Zaïre balongoli compagnie wana kombo Petro Zaïre bakomisi yango Petro Congo tola mukabwe compagnie ekomi Koito bandako ya Koito yali ya Koito compagnie monene bandako ya Koito mituka ya Koito biloko nyonso ya Petro Congo bapesi yango na Koito biloko nyonso bato mosala baya na tongo po bakota bakangi lopango babibie bokosala su na Koito te bato biloko babengani bato plus de 200 personnes s'il vous plaît plus de 200 personnes babengana bango mosala ata décompte final était bato wana balala na balabala awa ministère droit humain yakala na boulevard balala mikolo na mikolo bato wana baya kozongisa bango mosala mokoni na dialogue intercongolais wana musée sa kufi mosala sa kufi plus de 200 personnes des Congolais traités de la sorte boya koyebisa bato te mozali mokonzi wana za tache d'huile moko na chemise à pembe serveur masasu nindaga balobi te alingo koyisa bokonzi bakangi na Kisasa butu bamai na Lumbashi basambisa ye baboma ye totika koyeba te moza akufi Roberto Garreton motindami ya Nations Unies aye ya makambo etali droit de l'homme atuni mwenze Kongolo wana mwenze Kongolo ntoma ya Sembo ministre ya justice wapi masasu nindaga kende kotuna mokuntu kama mokuntu moko autokufu mokuntu mokonzi ya cour d'ordre militaire wapi masasu nindaga tosambisaka ye kuna na Katanga toboma topesa bakatelaka ye etumbo ya boloko etumbo ya liwa baboma ye bosambisa ye wa betika koyebana te na bokonzi ya moto oyo makila ya bato atangisi makila bato boni boko opesa ye mokolomba bakundolaka molimo na esengeli lokobosana te pe le bienfait ya musée kobosana te makambo ya sali yali makambo ya somo bapesaka moto lokumu te na kotia wapi mabe na ye wapi malamu bakopesa moto lokumu oyo asali makambo malamu soko mabe yali eye kobebisa oyo malamu lokola makila ya moto etangi crime de sang moto wana bakoki kotombola ye te alindakisa te mpo na biso mpo na bana na biso ne jamais trahir le Congo bosani wana yalaki monoko akoloba wana yalaki monoko oyo bato oyo alongolaka mosala basakeli plus de 200 personnes okosala bakongomani mpasi bongo na mboka na bango mpani plus de mpo yo balongolaka yo te so balongolaka yo ngamona ngo boye osali eloko te po imagine boye boye na mosala na tongo kaka na kompani na bino bokotaka mikolo nyonso boye na tongo babi kompani banda alobi na butu ordonnance yango oyo ekomi Koito bino bokosala lisusu te vous imaginez ça dans quel pays ça quand la compagnie epai bosalaka oye na tongo bayebisi yo mpe moto moko te ya plus de 200 babi kompani kombo ebongwani bino bokokota te wana bato to bankoni oyo baosala bango biloko ya Koito botu ya Petro Congo ndako mituka bato boyebisi bazongi mpe ndako mpe libela te baye kolelela bango likambo wana dialogue intercongolais bamosu na etumba wana bamosu mpe bakufi bakei te lelo libota bango etika kozwa mbongo te mpe ndenge balongoli bango bongo pesa bango lifuta na bango asuka ta décompte final vous pouvez imaginer ça mpe bobi te moto olaki moto malamu te lolenge moko na 17 mai na bango sengeli kolongola yango tongolanga yango nyonso esengeli kolongola mpe nzoto ya mose na limema nyonso ekosenga te moko mosusu balongola yango esika wana ekosenga po etungisi nani po eyali elekombo ya lokumu te bokonzi na ye esala bakongomani mabe baka lokundu yango na basimetiere nyonso bakoluka esika oyo lokwala mokonzi ya mboka akonga mboka bakotia kasi esika wana te okike pino wana honorable wana ekomi ondie likambo moko na libota wana eyali tabino okosakana na lisitwale ya mboka batombolaka moto oyo alindakisa mpona molongo ya bakongomani okoyasi doit être un exemple musée n'en est pas un crime de sang révocation massive abusive des Congolais
d'une entreprise publique appelée Corridor, massif, de plus de 200 personnes. Monteke kotika bombo na bokambi ya ekolo yamboli epe masumu wana atikaka bomoi na ye oyo nakwa ko makamoso bato wa ke tenalinga muzete akufelaki nini kasi kokufa na bokambi ya ekolo yamboli makamususu wana sa akufi na kwa ko bamosusu bakoba nakomi kofinga molimo ye na boyi bane bakoya ko kapasi balimbisanga. Honorable Mike Mukeba tozo poussana Sénat kama matata enfin matata wiko pe maman muke wiko respirer mais batozo mituna pe pourquoi IGF faut à chaque fois que motomoko yazo pointer du temps likamoko lobby yazo ningana batozo kama pe ke na Sénat ba sénateur mo basengaki bakomelaki mokonzi ekolo kolandisa mana na président Sénat pour être basengana nunzela mwana mboka lingeta kende bayoka epeli kamango ndire mutu moka vandeli yango na niveau Sénat kona po balobi mutu nga vandeli yango kotoyo IGF basana mikanda na ye kotoyo ya vande so ka lekisi IGF apimisi mikanda na ye mote ke doit système kamoka malamu te bato batika mangali bakosala babakama ya moto tokisaka safu meto bagela mbate batika mangali wana IGF akosala mosala na solo asa musali na solo IGF akotuna bato akokundula makambo akokisi yango na nkasa apesi bazuzi bokolanda ya IGF ni okay bazuzi bakotala makambo esenge to bengisa mutu okay koyanola bato bakomitanga pe IGF akotanga bakombo bato te bato bakomitangela kombo na bango basali bokundoli ya boyenge bene ya misolo la gestion matata babengi matata babi topesi yo po opesa biso biyanga na biloko ye moko tanga moni kombo ye moko ake komitangela kombo IGF akosenga bako batanga ikombo na yo tata na bi na yo ku konjoint akokomela ka isu Sena pote matata aya koyana kasi maele mosu yali wana soki ku Sena ko bomba be ko bomba matata le procès ekobanda bakosamba bakobengisa bato bana immunité te matata koyana ngonga wana comme témoin tango biloko statut ya témoin échange kana procès yango bakobongole yango wana tango biloko oyo asali kobima kisase kobeli kongo mekobeli nde pai bakosenga sika bapesa total sose na koboya okingai bato bakotambola mokolo wana matata jimboka bola matali bakotoa matata mbongo ekei wapi matata yo lobi alinga ete yebisa biso 285 millions de dollars soko okoyo okundoli mbongo wana mbongo oyo komona na ya ndambo nyonso te eyo omonani ndambo be 80 millions de dollars 80 millions de dollars 40 millions ekota ipona so masini na kisi ya milona po ebota malamu 40 millions basalaki makambo alotiriki mamasini yango lelo oyo koluka yango omona te nyonso mpe ekenda nyonso ekenda wana ekomisi sena au quotidien nde likambo wala so aza matata ta na lotoke na malembe contrat basinya bat makambo oyo ekomami na kati ya mikanda IGF moto babimisi wa moto na ete baministre bantoma oyo batali mosala matata po eba ete matata akoyanola nzambali akoyanola lokola ancien premier ministre akoyanola lokola ministre des finances oyebi te neleko matata atango ali ministre des finances natango ali ministre des finances te natango muzito te tango ali premier ministre moto ali na finance azaki ministre délégué ngo moto akopesa liloba suka ezali nani matata oye ministre mine oyo batieli nzaka na contrat industrie finance agriculture ndeko bango nyonso mine batiaka linzaka kaka moko en un seul jour baye nango epai ya ministre finance atieli nzaka babimi nango kaka bake nango ministre agriculture atieli nzaka mais soki ezalaki dossier déjà batangaki bandaka batanga yango moko babi na IGF totanga yango te okile bakoloba yango liboso matata akomitungisa mapamba kompani wana oyo ya oyoki ministre moko ya kala alobi te vamwati na ali na mikanda oyo kolakisa te matata moto ayaki na nini oyo babi mpe kompani yango l'état aza na nyongo ya Africom matata koyebisa biso po Africom angofunda esubu ya matali tango basali Africom okeye otali boye bakundoli na compte na banque a standard banque na Afrique du Sud
bataille basali Africom compagnie Monsupe basali sika et botamela Lubumbashi Fidcom Fid d'Afrique okundola boye nani actionnaire kuna mwasi naye nani actionnaire kuna ndeko ya mobile soki mbongo wana ekonomi na nkasa soki mbongo ekeye ekoti na Africom si momona mbongo wange kosuka na compte ya Fidbank eyo bate Fidbank akozwa mbongo ya pamba mosala osala te bakokamula bapeti mimisi mbongo na wana biso beto yuko funda Africom ndenge nini mbongo ekoti na Africom po sa musana bukangalo zoki no suka esengeli kofunda ye bazwi mbongo 8 millions de dollars batina mikili Amerika basoma masini pona kosala loso kolona te na récolte mama azali kuna na kokamba nini bukangalonzo abengi bato pe batina mwabi te lelo bakote basita bi bakonzi na yo babaito tinda masini wana na Malaisie siko masini wana na Malaisie tango bato bake kokundola batalite na mobu moko matata kendaka na Malaisie mbami tano motoba okosangisa ina masini te pa yakenda masini wana sala loso kuna masini wakanya na kisasa ekenda Malaisie se trouver na Malaisie eko sala loso kuna loso bako yako tekela biso oko nganga université oko benga université mapon oyebi te tongama na misola bula matata te ba biba donateur bazala ka so kuna otangi na fa na marembe engo batete moto ayibi mbongo akeko tonga université te mbongo ya bula matata yeko bimana baisser comme moto tonga université mapon et comment mi na nkasa des fonds publics sortis du BCECO donc wale bongo bongo la ko ba chango université nationale tango bako tonga yango kuna na BCECO bako benga ngo université maponte bako benga ngo université de Kindu tango basisi bako pesa ngo kombo na moi université mapon okoyoka matata ko mitungisa pamba biloko ya sali ya lisomo esengeli ta yako yanola atika komikosa wana esengeli ta yako mbongo bula matali ebebi ekufi bato bako na université ko nyoka mate pe ko changer ka kombo e komi elongo ya privé ko tina ngona compte ya public e komi université ya boka tango akosamba oki ngai ndeko ngai tango akosamba misola bula matali ekufi 285 millions de dollars yoka mbongo ebele lelo eloko te libungu tu masango ekosamba wapi na Malaisie loso bato batuna te yango bakoba matata yo lobi eza yo te esa eloko te kasi lokola yo moto oza kokamba mboka na eleko wana yaka koyebisa biso mbongo ekenda wapi esali eloko nini eyali pete yango moto ya bakotuna ye yaka koyebisa biso wapi misola bula matari soki bongo nyosaka kotika la vide soki anali wa nyosaka kotika la vide woka pe dossier mo funga me président sénat boyo nyosaka kotika la vide soki moto ajoki mbongo bula matari ba biba tuna yo mabe yali wapi alingeta meminga mais alingeta azosala banquette moko sélective te yebaka te alingeti azanze ami balé pona ko kukendo kundo ya makambo ya misola bula matari ya liboso akosa plan d'action na ye na libanda ya mobu soko loko wana ezaki na kati ya plan d'action na ye te eza eloko ya kendo kundo ya te nzela ya mibale bakonzi bato koyebisa ndenge nini honorable bakonzi bakoki kosenga ye te honorable toke malem ndenge nini yo kolobaka ya lingeti na IGF baosala mosala ya solo ke basala plan d'action na bango Kinshasa ezala na kati te baotagela na Congo central nayaki na ministre finance ya Congo central tozi kozala na IGF alongwe awa ke Congo central kisasa nabina yo boye asaka plan d'action na libanda ya mobu somba mosu asaki mobu ote mobu ekoya akoki kosala nzela ya liboso nzela ya mibale eloko olobi na ngai na Congo central ekozala bakonzi ya mboka mokonzi ya mboka akosenga sur instruction du président mokonzi yako IGF boko totalela ngai likambo mba mosu wana ekoki kozala mokonzi ya mboka moto asenga bakonzi premier ministre akoki kosenga yebisi ye yebisi mokonzi ya mboka basengi bakundwa likambo IGF akosala mosala mpe yebe boninga kaka sisa nyonso leo la charité peut donner commence par soi-même et c'est quand il y a kaka mission moko ya IGF ebezwaka ntango boni yali pete te kundola kenda luka yali mena kisasa blongo chose facile neti okomona bakoyebisa yo sika neti makambo ya bukanga leonzo okoyoka Malaisie esengi bato bakende kuna bakende otala mikili ya Amerika bato bakei bachataki voita na standard bank
bato bake kivota bango siko bako te batia nazo plaider baza information ba information faki nata Malaisie na mulongo wana non basa biloko mususu ta fasa mla Kinshasa Oga inspecteur général ya finance atamulika na balabala azue ngako akete ko soit tante 500 photo pe auto pesa ka ministre transport yokana na ya nola yo mokolo IGF akoya na Kisasa yo koyeba te tata wana oyo abandi te Kisasa eza ya ye mokolo ngo akosutuka na yebiso yebaka yango lelo oui bat na Kisasa bakomo ko na lobi na yo tata wana akosutuka moko IGF ekoya akosutuka na yebiso bana Kisasa yebaka yango ekozala be bonde bato bako bate te bato wakana tongo pe IGF akosala makele te bokoka kaka mokonde IGF akomoyebisa bino te tosi topeseke pa bazuzi bato bazuzi oyebi ke na Kinshasa bato baondimele mwa moke na pasi eza badossier ya Kinshasa ba 500 fois kaka bachauffeur bapesa na baparking likambo wana likambo ya pasi na bina yo lokwa bato abanzaki te tokosala masano na assemblée provinciale tokosala masano te tokosala mosala likambo wana ekobengama na assemblée likambo 500 francs ekobengama bachauffeur bazoluka siti na assemblée provinciale na yebi bato bakofuta bamopila bakofuta 500 francs na voiture moke 1000 francs na voiture motuka moke na bis 1000 francs 1000 francs koto moko ya franc congolais mituka ya minene efutaka yango pe oyo eutaka Congo central na bakofuta yango kuna 5000 francs yali mbongo ebele epai ekokende ekomona te toali na nungu tokoyoka te yali mbongo mabenga bato yango batiaka mabenga bakoya-koyanola tozoluka mikanda yango malembe bakoya-koyanola oyoki ngai mbongo wana baloba ete mbongo wana ipo batonga parking bati batongi parking ata moko esika baya mpe na esika kotonga parking kotonga parking na Kisasa yali pasi oyebi yango kozwa esika mpe kosenga nano kosomba bisika bakosomba wapi oyoki ngai totonga engumba Kisasa mabe lelo mpe te tobongisa tokobakisa su bisika etikaki polele nyonso etonda yango ntango nako beta liso yango mwa makanisi mo yenga moto ntango tobatengo bile pe yako Kisasa ebani te omoni te makambo ya triomphal elo wala to ezoyeba na susu elo bango ekatana nango ewumeli bafungolaka batonga yo zo bafunga mopepe ekwesi yango leka ne te ekwei kotengo moko me koto ekwei liboso sikoyo yo oleki wana te monoko efungwa ngobilo oleki wana te mona eloko ndenge efungwa monoko bafungolako bilenge babetaka suki nango bakobeta ndemo ndeni basi babandi batongaki batimolaki bacimo nayebi yo ta eloko wana esuki nango esuki na nzela mpe ngobilo ekoyebisa bato te esuki na nzela po adini yango wana ekatani honorable mec moke parce que ça me professeur vous attend contrôler ba ministre na bino ba ministre provincial vous attend contrôler bango naloba te solo na tobengisi bango te yango wana esengeli kobanda ndenge tobandi awa oki ngai esengeli kobengisa ntoma oyo atemaka misolo ministre provincial de finance esengeli kobengisa ye nayebi te tosi tobengisa ba mosusu longonya na honorable Magwa Kabemba abengisaka ministre provincial ya finance te ya travaux publics ayaka ayeko yanola na sepelaka na ye aye na komikitisa nyonso pe atalisi mayele na ye na mosala oyo akosala ali ndeko ya IDPS namonaki yango lokumu mpenza mingi okomona namonaki yango malamu baelemanga na baministre provinciaux na bino makambo baministre ya provinciaux bakosala somo yokana bie biso likambo oyo ekokamwisa yo ministre provincial moko azwi mbongo abula matali ekota na compte privé oyoki ngai mbongo ya bula matali wana otanga kaka moko base bena na pesi yo ndakisa moko na bokonzi ya Jantini Ngobila ministre provincial mbongo ya bula matali bakofuta ngo na compte privé ozoyoka likambo nakoki koloba ngo mingi awa te po esengeli ndeko oyo akokumba likambo wana aya nango na assemblée provinciale ebongo ntango bakobengisa ye tokotala nkombo na ye na etandoke okinge tokotanga yawa compte privé lokola ngai boye nafongosi compte na nkombo ya mwana na ngai ya noko na ngai bakotiango kuna bokonzi yango bila dans tout ça IGF azoya te dans tout ça IGF azoya te IGF na Kisasa na facilité akomosa mabe Kisasa tolobaka ngo nayebisi yo mokolo IGF akoya yo kosutuka yebaka yango
ngala ondemela IGF na makambo mibale soka ina kisasa na soka kotili kama 12 millions ya retro commission ya pétrole wana pesa na ba IGF chaque jour sur na bandim so IGF longonya mais le roi makambo mibale wana ekete eloko ngai na kosenga yo yango wali mopandisa tongo nyonso soko ozwi lisango na yo pona koteya awa kopesa bana kisasa sango bakongomani sango kundolaka makambo mibale wana chaque jour na alingeti yepe okata yepo Kinshasa kundolaka ebite bakata na papier basololaka te Kinshasa to ndenge tango bakonzi bakoyoka yango mingi lokola neti likambo bi ya milioni 12 ya na kati ya plan d'action ya IGF te akolanda ngo ndenge soko bakonzi basengi ye yobeka mingi bakonzi bakoyebisa IGF akendo kundola yango lobelaka bakonzi neti ya Kinshasa pensa zana le kumu ta kubika na Kinshasa na ba conditions eza nango nazomona ba gymnastique honorable ngala landio mbale ben nazomona ba gymnastique zo sala pona kubela likambo matata ponyo na makambo ba John Tumba o jisa kendati asali musala sengi kutu na niveau assemblée nationale bo pesa biso bato na John Tumba Eteni Longondo Evanda Eteni Longondo zayi ba pesa autorisation bala leta ngwazaki ministre John Tumba sa député national ba lever ba humanité Evanda kal bato ba bosa wana pesa quelque part bien pe boto bosunga na lobi na yo boye soki mabe payele pa na biso na nyonso sacré bobelela yango to ye wana te pona ko bomba bao basali mabe likambo Eteni Longondo wana belela yango te akenda ko yanola boto ko bomba ya yalite okinga tango boko bate basengi eloko wana basengaki wana eyaki assemblée provinciale ya Mabunda esengeli ko senga esolelo na Mboso esengeli ko belela ba députés nationaux oya union sacrée teleko wana eseleki oya eleko ya makambo ya pole bopesani bazuze moto wana asamba esengeli kobelela yango bazuze pe basala mosala pe na sembo bakonzi ya mboka pe bayeba kobakisa bazuze mwa lifuta bazuze bakofuta mabe soko otali na balifuta otali bato ya gouvernement na biso bato ya pouvoir législatif baoto saka mibeko pouvoir judiciaire ya bazuze mosoleza mingi te kuna bango pa bango mosoya moke bali bele mboka mobimba bapanjani bango bafuta ba mbongo moke frais de fonctionnaire bango moke ya gouvernement ebele ya assemblée nationale ebele ya ba assemblée provinciale ebele esengeli pe ko bongisa ya bazuze yango na zuzu soka zui député to ministre akosanisa ye nyonso soka zui député to ministre akosanisa omoni ba député bakoma na solidarité so batende système sengi babloqué mais na Sénat pe ezalaki na bato bazali kosenga aligné takende bayoka ye singai balongolaka kaka imité boyobika babatela biso ezalaki na conteste moko boye ezalaki na conteste moko boye ezalaki na conteste moko atako bino assemblée provinciale pe honorable pe constitution ya kolakisa te balongolenga yango na nzela ya bino pe na cassation akomeli bino depuis lundi ya semaine passée lelo une semaine likambo ya gouverneur de la ville na bourgmestre ya longolaki cassation akomelaki bino depuis lundi ya semaine passée yo mawa na koyebisa yo mokonzi ya assemblée provinciale kombo na ye Jantini Ngobila soko yo yebaka te kombo na ye pasteur Godin le professeur ali na batinda mituku misato na misato coup de cassation akomela assemblée pour assemblée akosani mais plénière est souveraine na moto du Kolango bila banda mokoni bana la assemblée ya Piamboka ni kaya kisaso Ngobila moto ya mokonzi assemblée Ngobila koloba boto wana kisasa awa ekomi somo bandeko babengami dynamique Ngobila bakomi kolata namoni bakangi photo na simbi moto na be assemblée provinciale kisasa kufitala balati bilamba ya pembe batie longi yango bila bakomi wana député provinciaux batie longi yango bila bakomi Dingon dynamique Ngobila oko kanga bino pe ya plénière na bino ko kote za ma passe yango na bosala mama bon ko ngai plénière ko provincial te ko kota kafu singa bakuta na kamilulu na bango balati bilamba ya pembe batie longi yango bila sikala ko bisongo bila moto ali mokonzi ya assemblée provinciale yozoboye te wa ba comité te balata elamba na ye nelongi na ye loko abato baza ko lata
oyo bato bakolata nani bato mo bakolata na mbamoko awa ya moto moko ya nzambe nani oyo muku na edie muku na nzambe mo balati ya muku na edie wana bakomi pamba eloko moko na assemblée provinciale esalamaka te soko ezali ya ngobila te yango wana précision moko bandeko bakumbaka mituka minene bapesi biso babi tête ya remorque futaka $5 et puis plaque na combien parce que ça na plaque à part et puis plaque nango futaka $5 donc au total ba quand même ne futaka $10 c'est ba chauffeur ba ozo ba taxi ba futa 500 francs bino $10 par jour bino bozo landa te na lobi na yo tata wana goya ko na si alobaki yango mbokoso ali ministre ya transport akoya ko ya nola to e bambongo ala exception pa ekota honorable Mike Mukiba toujours pour ça malem na suka bosala ki makelela likambo ya congolité enfin démarche ya mwana mboka Noël Tiani malem bezozo forme kala mingi te likambo ngo ba ko bet lango tango na niveau assemblée nationale ba ko sa débat bino bolobel ke likambo za likambo ko sengi to tsango na mopanzi to kansana no ko tombama ya mboka nkita Congo tombama on dirait bongi bosala ba dessus na likambo yo pe bato bazo banga po ezo longola faut que le bango zo longola quelque part moto azali mokambe ya parti politique na bino Moïse Katumbi to yaki union sacrée na mbela ya mokonzi mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi yende biso toyema kwela naye toyeli bala naye c'est notre allié notre principal partenaire yango moyena ko mitungisa te toyeli ne likia te et ali libala to sai na nzela ya solo qui a la sincérité te ya yebi toyo ko sama wana ekoleka te yango moyo to vandi kinya mbalebele bato bako na biloko bango ya bosoto ya bozoba bako lingo kumba mokonza mboka nzana na suka ko sukisa bango babandaki awa babandi koloba maponelo kozala te na mobukoto tukumi baya misato 2023 maponelo kozala te mokonza mboka abandika bokonzi na esika balobi ya vandi besui bango babanzi te alinze ya moko na bango balobi ko to kwanda compter mandat président de la République à partir ya balobi le baba mosusu baleki ne tando eke ba fongoli miso bako kata sonite mokonza mboka ya ebisi soni maponelo kozala na 2023 bango so avandi nye ezeka ba ya ta ko senga bolimbisi yango wana we ko samana na kolanda yango te banda to bandi nzela union sake na moni te mokonza mboka akotambwa na nzela alima na nzela ya mibeko na nzela bomoko wana bato bako ningana wana tukolanda yango te mokumba to ali nango eleki monene yali mokumba ya union sake pona ko banda kotonga mboka soko tokomi kolanda makambo boye ekokotisa nungu kati na biso tokoya kopanzani tozali liboke moko pona kosalela mboka bilembo oyo tobandi nango yali bilemo malamu mbo malamu ese bandi kobima moni lokwa moninga nanga lokola yali ngomba lokwa moindo zani azwi mokala mo malamu apekisi te bateka isusu ya bisi te anana sinana bitalo akanisa lobi ekoza pasi po etungisaka bayeseki bango ko trouver ba moyen te ba cibler le cameraman akosala yango ndiko yango omoni etumba na este mbala liboso tokomi ozwa mbongo malamu banguna bakozonga nsima bao balali na kati ya mampinga baye lokola motsopi na kati ya lingolo bakangi bango bakosamba basambi mpe elingo bato tokokenda liboso eloko akobata eloko ya motuya kongo elekela biso banso liboso biloko bato mosusu bakoya nango wana ye moko moto aye na biloko wana aza na passeport américain ye moko moto akoluka akamba banque centrale ye moko moto tira koloba na bino te ka 100% akamba banque centrale wana alobi yango netando eke bozo pese alobi yango ye moko tata wa ene lokwa ye moko ali citoyen américain azali candidat ye moko akoma candidat président de aza na passeport na ya mikili ya Amerika na ya bakongomani bakoki kofunda ye pour faux usage de faux ye moko babi te balongola ye mosala na banque mondiale mpona nini mpona agression sexuelle honorable Mike ngai moto nalobi yango carrière ti akena retraite balongola ye adwa retraite te babi balongola ye mosala
nga moto lobi yango te moi si na moto lobi yango netando eke yo oyoki yango te ye moko nano ye moko tata wana eyali mawa toali nelikia na oyo tosali lingoma tosali te mokonzi ya mboka ana posa te tokenda mosika tokokoba na nzela yenyonsa te oyo makambo bato bakosala balekisa ngongo na bango ya pamba po oyo ye moto wana asali osala bino nde pasi ya bongo koloba yango ndeko oyo ya biso mokonzi tobundi etumba abandi etumba lelo te tobundi mingi tobundi si Kabila onde bozomona tobundi 2018 ezozongela bino na makanisi sika so batu yo ya biso mokonzi batie pembeni obaje kosa biso motema pasi te yo kosepela esika bongo oyo ya biso onde film ya 2018 ezozongela bino tokokoma wana te oyo yali Congo ya Félix oyo yali Congo ya Union Sacrée yali te Congo ya kokabola bakongomani lokola ngani aza mokonzi te yete aza candidat te mokonzi Félix ana tina na yango bongo te aya ata na tina na yango moke te na pesi yo ndakisa bisika ebele biloko ebele bato balobaki suka na yango atikaki bato wana suka na yango atikaki bato wana bato baleli balobaki te lokola yo bakoba ngobila yali wana mokonzi ya mboka ya makambo ebele boyokela ye mawa ese nyonso mbala nyonso bolobaka te kasi azala mpe kaka bongo nde bokoba bongo mokolo ya kosimba likambo wana esili bato bakomi kosela bato balaki kobelela awa kamere babi ye coach oyoki mo bapesaka ye coach ye moto alakisa mokonzi ya mboka nde basaka coach eyaki ye soki alingi abima atwini na bato mokonzi ya mboka alati kazaka ya ndenge nini babi alati ya ble lokola kazaka kitoko oyo kalafa alati ye pa alati ya ble so ayebwe bakomi kwa mapasa lelo aliopi eloko moko Félix alakisi bato na mwa bato balingi koyoka te Félix alakisi bakongomani te moninga na ye alaka moko inakenselani moninga kaka moko nani pepe moninga na ye kaka pepe soki osakani oyokoki te ndeko ne mo mosu ya mwasi akende na makambo ya douane ake otia potopoto boloko oyebi yango asi alakisi bakongomani yango na bina yo mokolo wana ekozala kaka be moko honorable Mike Mokebe tokomi presque na suka toza lelo le 17 mai 2021 mokonzi ya mboka abe élection ekozala 2023 soki yo bana lingwala ebongi bapesa yo susu confiance à 2023 toso esali 2 ans eloko nini bango bakanisela yo eyo bakanisela ngai ngai nakoki kobeloko bakanisela ngai te na osala mosala nde batinda ngai bango bakomona nasalema mibu mibale natika mimi misato misala na ngai nakosala bakomona ngai nali batinda mite naoki bato bakobo tomonaka ete na baaction. Est-ce que le travail d'un député c'est de faire des actions sociales? O aza na misolo mo ta sala ngo yali malamu motinda mi wana mosala kokosa banda to banda kosala baaction kisasa ese bongi pa so na vu mo mbongo na kosala place moko esika moko babongisi mo moko eloko moke misala ya kisasa misala minene kosenga mashine ya minene baya babongola kisasa kofongola batelese wala nyonso akosala misala na ngai mibeko na kosala contrôle biloko be sinzali ya misolo bula matari biloko alingwala bokolinga koteka na telemeli yango moko ya liwana tele na kobundela yango bazongisa yango bana lingwala esika babengi terrain comète bana lingwala bana kisasa bakomona mosala na kosala bango moko bakotala babite tatoyo mosala totindaki ye asali yango ya solo oyoki ngai mboko yango ezali wapi oyo ngai nazwaka soki okosalisa moninga na kosalisa mpe nakoya koloba bango te soki osomba ya moto sanduku mpo bakunda moto nasila kosala yango nakoya koloba bango ate eloko koya kobetela tolo te eloko kobetela tolo yali misala to kosala mpona mboka ekende liboso oyo bokosaka bana kisasa. Oh, député, c'est quoi un député à sa action? C'est quoi? Depuis que nous faisons ça, qu'est-ce qui a changé? Ah ouais, c'est que tu as un boka, qu'on peut sa moto à moto moussana, yeah. Bino bolingi, bah, qu'on a même pas l'accès à ça, bah, bon, yo, sogo, dis-moi, miso, oye, qu'on donne de la bango. Ye montomala makabaka montomala monoya na kokabana libenga na ote okokabona biso baso okabela biso baso te pa ba okabela biso mikonyo sote
moko mosusu tokobeta na lopango no boye obibolo bayali te mpo olembi biso mpe tika kokosa bato. Merci honorable Mike Mukebai. Merci na bandeko nyonso balandaki biso. De guerre se succède mais l'âme du soldat reste éternelle.